Tozotanga makomi na Nzambe na Ecclésiaste chapitre 7, tobandi na premier verset. Je lis au nom de Jésus-Christ. Une bonne réputation vaut mieux que les bons parfaits. Et les jours de la mort que les jours de la naissance. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin. Car c'est là la fin de tout homme. Et celui qui vit prend la chose à cœur. Mieux vaut le chagrin que les rires. Car avec un visage triste, le cœur peut être content. Le cœur des sages est dans la maison de deuil, et le cœur des insensés dans la maison de joie. Mieux vaut attendre la réprimande du sage que d'attendre les chants des insensés. Car, comme le bruit des épines sous la chaudière, ainsi est le rire des insensés. C'est encore là une vanité. Parole du Seigneur. Amen. Mieux vaut une bonne parfait que une bonne réputation vaut mieux que le bon parfait. La ligne à l'obano boy. Nous sommes au sala a. Aux années le côté. On a tellement de boissons à bino. Azala y peine à ma cambo aux sala. On l'est quand même yo. On salina le paix et l'on remonte dans mon kilo. Non, on sale le côté. On sale yango. Mais lobby, on le enveloppe aux anamwa. Un jour, on a lalaki. Nazaï pour la mukapete. Zamba pesaginga et prévoit le capot lobby. Na sale laï. Na koufara un jour. Atikara mokilo. Tant on a koufi, na kabone nan soto. Na mona ki nazala ki torsini na tikala ki na kilota pamba kilota wana nazali kolinga ngo mingi nazala ko beta bale na ko beta nanga bale kilota wana linga ngo mingi soki mutanzi yango ta na famille photo bunda na ye nazala ki bena jalouse makasi na kilota wana mais un jour na kufaka Dieu m'a fait grâce na ko kufa nanga tango nazokende molimo nanga zokende na moni batumi bale bazo zelanga papa zonga bakene nanga. Mais bazo se conforter, bazo soigner bango mibale, bazo discuter. Il faut que nenaï, na yo ki na musika bato bazo sambela. Bazo lo ba au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, esprit de mort kende. Na tali sika na lalaki, na moni ba fini kinga 30 autres mobimba. Na zoni atasuma belete na komi ko tambola dans les airs. Na zo tambola dans le vide. Na zalaki torsini, na zalaki na kilo tsapamba. Zoto elalaki wana ezalaki na typhoïde 3+, malaria pe 3+. Tension nanga kitaki tina 4. Lupango ngwana kotaki na futela. Ezalaka lupango oyo Willy Mambo asalaka théâtre. Willy Mambo azalaki na fiancé moko fala bala ye, azalaki ko futela na ndako ngwana kotaki wana. Et bande la vie. Nazo kota na lupango na tunité. Na yeko kota na koti mutuka kabongo. Et puis kono ndako azalaki wana akufaka. Atika maloba lobike mbongo ya ndako oyo. Mutu nyonso kokota a soki bafuti mbongo oyo bapesa na bakoko nanga. Ngala zo futa ndako bazozo mbongo bazopesa na batu mususu bazolia yango. Nde esprit ya mutu akufaki. Asangani na ba oya bebisaki na kindoki. Alobi mutu nyonso kokota na ndako oyo. Soki mbongo ne bozoli yango te boboma ye. Baboma kinga. Asaki na loyenge kaka nde nazomona loyenge eza na makasi yao. Bien aimé, loyenge eza na tina te. Oko sibir mukolongolongo na nzoto. Un jour tokolongo na nzoto. Soki réputation eza mabe. Même tango kolongo na nzoto oyo. Banjelu na nzambe bakoya kozwa yo. Batemo bakoya kozwa yo te. Banjelu na nzambe bakoya kozwa yo. Mais bakopotolo na première ciel. Soki mutakufi à traverser la première ciel. Soki oza nzambe oko traverser deuxième ciel. Oko kota na troisième ciel. Likolo bozo mono soko kufi. Oko kende o mati.
okomatana des anges soko komi likolo awa okomona likolo efungwami baleki na yo soki babotoli yo epai bandemo batelemaka na mipepe na première ciel yebaka yo okomona nzambe te lifelo na deuxième ciel eza mpe na bademo mosusu batelemaka babotolaka bato babotolaka banani mutu nyonso azokufa na mokili alingi busoba alingi makambo nyonso ya busoba koti alingi asala oyo alingi ntango yo ozosala yango eza na baesprit oyo yake komarke elembo awa na loboko ya mobali elembo wana bakomarke yo bakoki kotia yo papillon bakoki kotia yo serpent bakoki kotia yo dessin nyonso oyo bango bakolinga landawa tokoro landawa landa awa na yo koluka offrande te landa nde apesaka matoi nga batiaki nga elembo na loboko na elongi ezalaki te soki nabika nakendaki na voyage wana nazonga te me nalingai namona nzambe te elembo ezalaki na loboko na ngai ya serpent me ngai natia tatouage te na vi na nga me ntango nakufi nazomona tatouage na loboko na nga yo moto ozosala baventure ozobina binaka bakotia yo tatouage awa okoleka te na première ciel ndenge tozala boye na se ya mabele awa il y a encore deux mondes na se ya mabele oyo ezomona yo moto ondimaka te zela mokolo kosepare na nzoto wana bakoyebi soki bayebisaka yo te mokolo mosusu okoluka moto akufa azonga ya koteya yo akoya te biso baye tokufi kati na yesu nde tozoteya yo lelo oyoka esengeli na yo oboma nzoto oza na yango wana kima bisengo mokili oyo bima na kati na yango bima na kati ya bisengo mokili po un jour obengama na jugement na nzambe finga loba me nayebisi yo bima na kati ya makambo mokili ozolanda oyo ekomemo na liwa bien aimé baye mpo bazwa nga bakende na nga mais à cause ya prière nayebi moto asala prière wana te nazoyoka na mosika bato ndire 4-5 bazobondela bazochasse esprit de mort alléluia mieux vaut réputation malamu ke otia parfait ya chair na nzoto na yo moza na réputation mabe mutu nyonso oyo alingi mokili mingi alumbaka solo olingi makambo mokili mingi ozolumba solo mabe mozoyeba te yo ozomona oza na teint kitoko oza na parfait ya chair olati kitoko tu te sens l'aise oza solo zolumba solo makasi obwaki obendi solo ozolumba solo bongo na motema na yo bongo na motema yesu masiya asukula yo na makila na ye ndimela yesu oyo nyonso kondimela yesu te onga na zentel oboyi kondimela yesu okomona ntango kokabwana na nzoto oyo chola na yo finga mokomona mokolo kokabwana na nzoto oyo okoluka ozonga na mokili oyo kozonga te okoluka ozonga na mokili oyo oyebisa bato botika makambo oyo zelo botika lelo chola me nayebisi yo une bonne réputation eleki bonne parfait oyo otiaka na nzoto wana réputation ya solo eza nini ezali moto oyo azoyoka liloba na nzambe azotia yango na misala ye nde kozala na réputation malamu esika nyonso kozala na témoignage ya malamu mwana mobali oyo mwana mwasi oyo antuka azalaka malamu antuka yebi kovivre na bato yo oyebaka kovivre na bato soki moto aza na mwa eloko soki eloko eza te okoyeba kovivre na bato te okangamaka kaka na bato mpo na intere songolo pakala moto na nga yo mpenza oza danger yo oza boye okokumisa ye mpo benda ye wana biloko nini le corbeau et le renard barenard baza ebele awa corbeau aza na mwa fromage na monoko okoyeba ndi koloba makambo malamu mateya ni ozoteyama boye yo banda kofinga kaka alongwa kuna akende kuna mais soki makambo busobe ebandi ya oye mpo na nini mpo na kati ya makila na yo kindumba eza nano makasi yango makambo soto kolinga yango mingi me moto
oyo misu na ko mona suma ka busoto te akoki kolinga te participer na makambo eza ya busoto pourtant ozo participer ozo sumuka indirectement pesa nga mena bien amen o sepela te ezo bima déjà olinga te kobima lelo malamu bombama ndenge kofinga finga ezo kote miao pesa nga mena bien topepi bien aimé mokolo moko nalongwaka na nzoto oyo nalingaka kolata mingi me na ntango nakufaki nazalaki na elamba te yo moto alingaka kolata mingi latisa molimo no elamba mpo oza motakala ndenge oza wana sans yesu oza motakala motaxi mpenza motaxi mpenza yo moto olingi kolata sexy yeba kozala no motaxi soki olongo na nzoto oyo okoleka te lelo komona lokola tozosala mangobo awa toye kosala mangobo yo moto ozomona toye kosala mangobo continue na vie osala yango wana na apocalypse balobi boye yo moto osalaka mabe continue kosala mabe yo mpe moto osalaka malamu continue kosala malamu po ete lifuti nango kosala nini amen balobi mwana ya mayele akendeke esika matanga ezali esika matanga esengeli eteya yo yena esika matanga ozwi couloir na yo bamona busoba na yo na kati ya matanga ozwi couloir oyokolakisa biso niveau mutu na yo esika ezali na kati ya matanga oyokolakisa biso niveau ya sorcellerie na yo ndenge olokaka ndo omoni yo banzembo osepelaka nango eza kaka nzembo oyo ezotalisa baparti intime ya nzoto nzembo oyo olingaka eza ya sundama eza nzambe te eza sundama eza ndombolo ndo omoni na babare ezobeta mwana nzambe oyo aza na molimo na nzambe akoki kobina badanse oyo eza obscene te na français babengi yango obscene elingi koloba badanse oyo ya bosoto omoni nde batomboki nzambe alimbisa bino eza bino te eza milimo nde ezotomboka eza nango bino te eza milimo soki ezalaki mateya koflate bino bolingaki bobeta maboko mateya oyo eyende kobeta bino na mbunzu yango omoni botomboki na baluki nango koto pepa esika ya matanga esengeli eteya yo po ete ndeko ya kei lobi ekozala tour na yo oza ebende te na mokili okoleka un jour ebele bazoyeba te ke lobi akotika nzoto aza nango azokanza ndenge mama na biso akei ya kokende te ya aza kaka seko na seko mobutu aza wapi seseseko aza oyebaka seseseko aza balobaki santa tokosala nini toyembelaki ye santa tokosala nini aza wapi lobi eza ngai na yo esengeli tobongisa bomoi na biso na se na mabele oyo esika ya matanga esengeli ete ya biso po ete ezali esika oyo toye kotala moko tozalaki na ye chaque jour aboti biso alesi biso atangisi biso lelo atiki biso donc lobi biso tokorejoindre ye pesanga mena bien mwana nzambe akoki koparticiper na makambo nyonso te tout m'est permis mais tout n'est pas utile yo ozalaka wana ozala lokola mutu moko ndire nayebi te so nabenga yo nani nyonso ekosalama yo okoti kaka masi ya pambola yo masi ya pambola bino nalobi boye balobi réputation malamu eleki parfait muta mayele akendaka esika matanga ndenge oyo na esika matanga esengeli ozwa leson ke oyo akei azalaki lokola ngai na yo
azaki na mai na makila abotaki lokola ngai na yo lobi yo poko kende eske oza prêt ya kokamwa na nzoto oza nango eske oza prêt ya kolongo na nzoto oza nango wana soki oza prêt te esengeli oyamba Yesu na pokwa lelo soki yo moko yamba Yesu eza na mutu moko kati na biso akoyamba ye pesanga amen na bien ya Yesu bapesinga amen na bien Alléluia. Est-ce que nakoki kokontinue nalobi est-ce que nakoki kokontinue namoni na kati namoni bamene ekiti nalingi mata mwa mukie ndeko moko alobi tika na mela tika na salonga na lingi o nazozwa mbongo na nga na pasi nazonyokwama ameli na se ya kwiti akufi Alléluia. Amen. Na se ya kwiti akufi atikaki mpe testamate na nsima eli wana ye mutu na mutu azoya kozwa eloko ya ye Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na matanga na ye batu ba ye chaque vie oyo asalaki chaque vie oyo asalaki baye kolakisa ye yango na matanga na ye landa ngai na kima na matanga wana nazwa elongi na finika namona bana basi baye mitakala balongoli bilamba ndenge babota bango ezalaki na selembao na ngambu wana bana basi baye babandi kotourne bembe batu bapanzani na matanga bana basi ya mikolo bana mikete totuni likamune babi oyo ezalaki fina ye azali kosala ngo basi ne bango wana epuis ye azalaki kaka na vi mosusu te kaka yango wana Alléluia. Réputation ya mutaboy famille eloki soni balobi toye kokunda mutu na bi mama oyo aza mutu na bino te oyo ozosala batesordre awo honore mama oyo eza te oyo kosala biso busoba awo mama azali komela biloko oyo omelaka te mama azalaki mosantu asaleli nzambe vi na ye mobimba ngai navandaki na mama te me navandi kuna na suka nazoka témoignage na ye epai ya mutu oyo avandi na quartier oyo banda kala mama aye na quartier oyo kokuta bato mosusu me nazoyoka nde bazoloba mpo na ye bongo yo bakoloba nini yo bakoloba nini eske ngai nalobi likambo awo nalobi likambo nalobi yo bakoloba tuna mutu aza pembeni na yo bongisa réputation na yo toyebi ngonga te makanisi na biso ozomata liboso na nzambe na kati tomilengele malamu bien-aimé tokangi miso na biso tozosambela banda koyebisa nzambe lolenge nini honoraka ye nzambe lolenge nini oye na esika oyo oza kohonore famille oyo oza kohonore mama na biso atiki biso soki oza kohonore epesa nzambe merci mais soki oza kohonore ete yebisa nzambe alimbisa yo tobondeli na kombo na Yesu. Seigneur notre Dieu, merci po ete na kati na exhortation olobeli biso toyaka bisika ya matanga po ete ezali esika suka ya moto na se na mokili oyo ezali esika wapi tokoya kozwa leson olobi na biso tozala na réputation malamu po ete lobi na biso ezala malamu po ete soki réputation na biso eza malamu te tokoperdre nyonso ezali ya malamu obongisela biso. Tendre père natomboli ndeko mama ndeko papa ndeko elenge nyonso yoki liloba oyo liboso na yo nasengi pardon na yo nzambe kita likolo na moko
nyonso nzambe ezalaki ignorance na kati na biso kono limbisa nyonso tosali ya mabe tonore yo te na kati na esika oyo kono limbisa biso nasengi miséricorde grâce et surabonde kati na esika oyo pamba te elobi là où le péché abonde la grâce surabonde nasengi grâce na yo nzambe surabonde na vie ya moko na moko nasengi makila na yo mosantu oyo wapi osopaki na ekulusu esopa na likolo na moko na biso kono limbisa biso na action nyonso topose ya mabe limbisa biso na passé na biso na présent na biso nyonso tosali epebisaki réputation na biso kono limbisa tosengi makila na yo mosantu esukula biso erendre bomoi na biso pire liboso na yo na kombo na nkolo Yesu. Bien-aimé ozobondela kotika famille oyo yambi biso na maboko na nzambe tozotika déroulement ya levé de corps enterrement pe retour na biso na maboko na nzambe tozosenga loboko na nzambe ezala likolo na biso zamba bomba biso zamba bundela libota oyo ke nyonso ekoleka eleka na kimia molimo na ye ezala likolo na biso tozosenga na nzambe aprotéger ndeko nyonso ayeki koassiste biso kati na esika oyo tobondeli na kombo na nkolo Yesu. Tendre père natomboli programme ya bobseki ya mama na biso na maboko na yo kolo yo lobi nyonso tokosala totia yo liboso toyo kotia yo liboso na kati na baprogramme oyo bandeko ebele balandi biso na esika oyo bandeko ebele baparticipe po ete mama na biso akundama malamu nzambe pambola bango kolobatela ndeko nyonso ayaki awa mpona kokonfronte libota oyo mpona koapporte assistance na pasi ekomeli biso nasengi protection nzambe ezala likolo na libota ya mama na biso kolo totiki kokende na biso na morgue na maboko na yo jala liboso lokola motambwisi mpe nsima lokola mobateli totiki nzambe levé du corps enterrement mpe retour na biso na maboko na yo nasengi makina na yo mosantu elongola plan nyonso molili satana atelemisi liboso na biso nasengi makina na yo mosantu elongola plan nyonso ya baaccident plan nyonso ya kufa confusion nyonso nzambe oyo etelemi liboso ya programme oyo na rendre yango nul et sans effet au nom de Jésus-Christ nabeleli moto molimo na yo nzambe ekita na espace aérien sol sous-sol nyonso etelemaki ya mabe nzambe soit calciné au nom de Jésus-Christ napamboli nzambe libota oyo natiki nzambe reste programme na maboko na yo kolopambola ndeko nyonso ayoki liloba oyo nasengi nzambe kimia pe molimo na yo ezala communion ya moko na moko na biso dans le nom puissant de Jésus-Christ nous avons ainsi prié et nous disons merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nzambe nanga apambola bino.